mokonza mboka za na état de gêne. Na état de gêne, yo somo na état de gêne, boka bola gâteau. Gâteau yango ya nini? Gâteau yango tozweli yango wapi? Parce que tolobaki union sacrée ezali lisanga ya bosantu ya ba congolais nyonso tout à tout ya drapeau ya mboka pour avancement ya mboka. Toye pour na ba partage ya gâteau te. Parce que na yo komonete Katumbi akomi ko proposer biso na kati assemblée apesa biso oyo tobengaka mwana oya mwando simba. Papa, mwana mwando simba qualité ni nazali na yango. Soki azali oyo tobengi porte-parole ou directeur à cabinet na yo. Ezali ne fils que tout le monde quand même tokomi ko zonge la makambo yo toboyaki na FCC. Parce que na zo bisabino na FCC ezalaki mokonza mboka pesi mitindo. Mokonza mboka pesi mitindo bino bozo kende kozwa ba ordre musu na kingakati. Yango omoni cette fois-ci yango to boyi makambo wana toyebisi bino Katumbi bisiko ezali batela bana na yo. Kolinga te to bimisa ba missile contre yo. Parce que toyebi déjà rencontre na yo na Kabila. Kabila uti ko promettre yo oza la candidat ya FCC na 2023. Parce que yeba déjà nazana ojo moko ba uti ko tindela ngawa ya Katebe Katoto. Oya Katebe Katoto aloba na 2006. Aloba ete Katumbi il fallait koyeba Kabila muto yaki na biso na Kinshasa. Kabila muto ya na biso ye muto asala biso. Toya na moyena ya ko trahir ye ata mukete. Poto yebi bien Katumbi ba poto oyo sali na Katanga. Ba poto sali na Katanga, okenda le plus loin ya côté quand même bitoyo. Okenda le plus loin ya côté quand même Makala, même oto benga ndembi matungulu. Oteka yango lelo omona même ba commerçant ya Katanga baloba ngo ko sentir komo na yote. Papa na yebi simino bozala angele. Bozala vigilant, mobilisé comme un seul homme parce que na yo komonete bande ko na biso mususu ya bakatange ba osa la politique ya oto benga hypocrisie. Ne fils que na utu komona ba uti ko bimisa o to benga di kapen na moni quand même o to benga bankumu ya Katanga batelemi te kwa la déclaration même ya ko pesa mokonza mboka iyo le lenge uti ko bimisa bo moko kati na biso. Merci na bande konabiso bazolanda biso na Yoka Base TV bande konabiso nyonso to pesi bino bambote makasi na bosanité bande konabiso bazana Kasai Oriental Betwabu bande konabiso bazana ba Congo mbote na Beno bande konabiso bazana Katuba 1 Kambov Likasi Kolwezi o to bengi Kasumbalesa bino tu na pesi bino jambo yenu tikete kolonza mba pambola bino awa na ebisi bino tellement fâché na kati ya ville à Kinshasa parce que boyebi lelo na actualité politique toza nango sur le terrain na bi bien lelo na kolobela bino makambo za ko se passer na ville à Kinshasa par rapport ya nini boyebi déjà mokonza mboka ute ko yamba oyo to bengi to bengi ba patron to bengi ba parti politique bon mona jama kabuna zalaki na pointe bon mona ki ndeko tozo benga Moïse Katumbi Chapo yazalaki na pointe toye komona ndeko Jean-Pierre Mbemba zalaki na pointe papa eloko biso tozolela na minute oyo ogise kabuya mwana bute na jama kabuna baloba kete to tia manduki na che mais to tia manduki na biso na se mais bolandaki plupart aussi ya Roger Luma molobeli afacha lobiete Nicolo yo ba arme botalisa soute parce que union sacrée to na bosenga batu nyonso mais toye komona journaliste moko oya ensemble bazuye batie en place pour ne fils que ataka ogise mwana bute ataka Jean-Marc Kabunda azoke le plus loin ya kolakisa même na banda oyo to bengi ya mwana mboka oyo to bengi ya Jean-Marc Kabunda mais papa to ebisi yo bisiko zali batela bande na yo union sacrée to alaki na bosenga batu nyonso mais ne fils que epekisi biso te soko lingota lisa manduki na yo likolo na biso yeba na ide peste to lobakete to na qualité ya batu nyonso
toana bato mitu epeta toana bato balandaka oyo tobengaka ligne oyo tobenga état de droit toana bato oyo peso lingo dérailler na yo elongo moko to en charger na yo to betio tobengaka ba missile bo ba missile tozali na yango torobaka Moïse ozali donner des leçons te et pas inabiso parce que nazo ebisa bino nazo confirmer bino déjà Moïse basala ki rencontre na Kabila na ferme basala ki rencontre na Kabila na ferme ba information na nazo ebisa bino ezali sir parce que na ebiso na minute ensemble ba approcher pas Kabila parce que Kabila promette yenda kozala candidat na 2023 yango na ebisi bino bande ko na biso awa biso to kolimbate munoko na biso to ko belela toujours ne to robakete soko moni ndo kibelela avant mongongo ezika sans plus tarder na ebi déjà awa na minute oyo na actualité politique tozali na yango na ekomona oyo to bengi Jean-Pierre Mbemba présence na bango tango facha yambaki Jean-Pierre Mbemba Mupanzi kabunda Mupanzi Moïse Katumbi Chapwe Mupanzi bango ba sepelité bazo tout na présence ya Jean-Marc Kabunda do Salanine facha expliquer ki bango clairement le biete nazo yamba oyo to bengi ba plateforme te nazo yamba oyo to bengi président ya parti na parti no moni président Jean-Marc Kabunda doit représenter IDPS d'abord boyebi Jean-Marc Kabunda doit jouer intérim ya président AI mais na minute on a ebisa yo ba Moïse Katumbi Chapwe bango balakisi kito balakisi ki mutema mabe le fisc bango bakanisa kete mokonza mboka azo yamba oyo to bengi ba plateforme parce que nazo ebisa bino à partir à lobby ba uti ko suspendre o makambo ya FCC o mambo ya cash ba l'état pe atikala ko yemba yango to ezali ba plateforme oyo to bengi ba plateforme électorale awa na minute nazo ebisa bino e sange koti mobulu bomoni ba uti ko pesa mbela na ba député na bango bakota na makambo oyo to bengi ya ko sala ko signer pétition pour na ilu lukamba te mais na minute o doit na 300 députés ba signer déjà pétition pour na ilu lukamba 100 ba députés ensemble 100 ba députés il y a MLC papa na ebisi bino nyonso wana parce que facha ici bango clair papa to ebisa bino ezali partage du pouvoir te na union sacrée parce que boye ba déjà mokonza mboka za na état de gêne mokonza mboka za na état de gêne na état de gêne yo somo na état de gêne boka bola gâteau yango ya nini gâteau yango tozweli yango wapi parce que tolobaki union sacrée ezali lisanga ya bosantu ya ba congolais nyonso tout à tout ya drapeau ya mboka pour avancement ya mboka toye pona ba partage ya gâteau te parce que na yo komonete Katumbi akomi ko proposer biso na kati assemblée apesa biso oyo tobengaka mwana oya mwando simba papa mwando simba qualité ni nazali na yango soki azali oyo tobengi porte-parole ou directeur à cabinet na yo ezali ne fisque to moni quand même to komi ko zongela makambo yo to boyaki na FCC parce que nazo ebisa bino na FCC zalaki mokonza mboka pesi mitindo bino bozo kende kozwa ba ordre musu na kingakati yango omoni cette fois-ci yango to boyi makambo wana toyebisi bino Katumbi bisiko ezali batela bana na yo kolinga te to bimisa ba missile contre yo parce que toyebi déjà rencontre na yo na Kabila uti ko promettre yo ozala candidat ya FCC na 2023 parce que yeba déjà nazana audio moko ba uti ko tindela ngawa ya Katebe Katoto oyo Katebe Katoto aloba na 2006 aloba ete Katumbi il fallait koyeba Kabila muto yaki na biso na Kinshasa Kabila muto ya na biso ye muto asala biso to na moyena ya ko trahir ye ata mukete poto yebi bien Katumbi ba poto oyo sali na Katanga ba poto sali na Katanga okenda le plus loin ya koteka même bitoyo okenda le plus loin ya koteka même makala même oyo to benga ndembi matungulu oteka yango lelo omona même ba commerçant ya Katanga baloba yo ko sentir ko mona yote papa na ebisi bino bozala angele bozala vigilant mobilisé comme un seul homme parce que na yo komonete bande ko na biso mususu ya bakatange ba osala politique ya oyo to benga hypocrisie ne fiske na uti ko mona ba uti ko bimisa oyo to benga di kapen na moni quand même oyo to benga bankumu ya Katanga batelemi te pour la déclaration même ya ko pesa mokonza mboka iyo le lenge uti ko bimisa bo moko kati na biso mais bo mona ki batu batelema kao na ba mama lusu batelemi awa ne fiske ne fil la ba créaki motion pona oyo to bengi Jani Mabunda oyo biso ba sortissant ya Katanga
o biso o to bengi bankumu babokile o babenga babokulaka ya katanga o muto akosima jani mabunda akokuta na biso na zela na yo mais lelo mokonza mboka asali ba signal moko o to benga ba signal zo palper sur le terrain papa na yebisi bino na minute o boko mesana to comprendre ete na union sacrée bokanisa ki ete to ko partager gâteau o to benga ka ba miette bino botika papa eza moyen ko partager na bino gâteau te biso tozali wana tozo sinzela papa to yebi bien moi aussi ma qualité na il fallait ba pesa ça la ministre agriculture mais pourquoi ba ko pesa ensemble hein ba pesa ta ba pesa ministre ya aza na kati ensemble lokola nani bato bazo représenter na kati ensemble bazali moi aussi basala nini ce qui papa na yazala qui a vie il to ko reconnaître mais moi simba asali nini hein moi simba asali nini na mboka oyo soko zali petit mukofi akatumbi ali quand même acha sur le terrain parce que bana ozwa injonction et bana uta na kati ya katumbi to boya yango cette fois-ci yango na yebisi bino peuple congolais tala batu nyoso bakotaki na filet na biso les fils que bomoni ezaleli bakomi kolakisa lelo katumbi akomoti na mot d'ordre ba député na ensemble bayate au jour le plus vieux mboso o organisaki réunion ne fils que ba créer o to bengi ba loi ba mona moya ko yamba ba candidature ya bato ba oya ko déposer na kati ya assemblée mais lelo ensemble lobi était ba député na biso bo kendete MLC lobi ba député na biso bo kendete mais lelo la pesibino iyo peuple congolais to chemino en témoin mais lelo na ebisibino to uti ko récolter o to bengi ba signature ba pétition o ba signer pour na ilu lukamba plus de 300 députés yango na ebisibino peuple congolais bo sala angele biso na bino to zali sur likolo alusu yeba déjà to zobelela to lo bakete munoko na biso e kotika la kimate au cas où biso to telemi na mboka pona ko sinzela mboka o de gauche à droite lokola banguna toujours bazali sous ba se déguiser ba longoli bilamba oyo balati bilamba yankoi po ete baya ko swa biso sena se be bana ko fula na biso be yeba déjà to ko kanga ba madusu nyonso to ko charger na bango en désordre awa na yebi déjà na minute na zo bisabino li solo e uti ko répétame li susu awa lelo exemplaire na ko pesa bino lokola mama Olivier Lembe bomoni na ba magwinyo so sala ki na ville à Kinshasa akendaki le plus loin akendaki na Afrique du Sud ko créer o to bengi même na ba milice bomona ba kenda ko sala association o to bengi ya bango ya ba malfaiteur na kati Afrique du Sud ba kemba sangani lisanga ya bango nyonso pour ne fiske ko bois kaka o to bengi ba missile à partir de loin na kati Afrique du Sud mais lelo bomona ki bande ko na biso ba uti okufa na est mobimba à cause ya banani bande ko na biso ba kufi na est à cause ya nani déjà ba kabana bango ne fiske ba kende ko coopérer na Armafosa pour ne fiske ba créaka o to bengi ba groupe rébellion ba la musa yango ba pesa yango o to bengi ba matériel ya sika parce que nazo bisamyo lobby na Lumbashi bande ko ba uti ko benga nga lobby pe batidelinga bilili o to bengi Gédéon Kingu la tozo loba yango to signaler na papa le VPM Gilbert Kankonde na minute o to sengi commandement oyo to bengi ya ba officier militaire o bazana kati ya Lumbashi il fallait ba changer bango même oyo to bengi bande ko na biso à la police oyo ba noma bango na époque ya Kabila ba changer bango parce que batona to yebisi yo baza ba chef coutumier te oyo ba ko tika la ka toujours bisika on a 100 ans 10 ans 15 ans te papa to lingo sala mix o changer bango parce que toi on a besoin na bango te na katia na ba province parce que na bango na balangage na bango bazo de sa population biso tozo reconnaître Kabila soko zo chatembe nazali na image na audio o batindeli ngai et pas bande kwa katanga parce que lobi chance o to bengaka ba combattre à Machupisha ba combattre o to benga ya inafek lobi bakangi plus de bato Gédéon Kingu plus de 20 personnes ba arme ya sika nyonso wana Kabila ke ko vanda na ferme azali ko armé ba peuple katangi papa na yebisi bino Kabila azalaki na Kinshasa biso na Kinshasa dolala kite butu moi biso Kabila to tieye panzi na mbazi bisika banda ko lala abanda ko banga te lelo ba kombata ba ko yela ngao mais le fils que Kabila kamata bisaka na yala ki tout la musia ça dalobia ke vanda na katanga kabana bango le fils que bazolo le plus moyen ba katanga parce que image batindelinga ba oyo bande ko wana bazolo ba na ferme ya Gédéon Kingu bazolo bete tant ekoki il fallait to kata oyo to bengi katanga to sengi États-Unis d'Amérique ye mutu akotaki makambo ye pa ko luka moya silisa yango tozo signaler nga na pesa ka mise en garde na ngai na oyo to bengi service ya DGM
la pesa nga mise en garde na ngai na service à renseignement ya Katanga ne fils que Katanga ni yetu Katanga ezaka rapport na bino ba Katangete parce que ne fils que comme esprit tribalisme na même na Katanga golobete moi chargé na bikolo muso za na kata Katanga papa na yebi simino cette fois-ci ko mekate parce que ceux qui bolingi na minute na Katanga boye ba bien bino so insécurité ko na Katanga à travers bino bande ko na biso ba Katangé bozoli buzo permettre ete insécurité ko na Katanga pour le fils que banda ko plaider na Kinshasa o Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ya ko tala makambo ya ko kotela biso et sengeli bino bo sangana comme un seul homme boye ba bien place munguna zali bo telemela ye po so bo telemeli ete avant biso to intervention yeba déjà bato bakokufo bato bakokima bandaku il fallait na moment où botelema boluka moyen yako chasser oto ben kabila na sependa bandeko na ngai oto benga ya Kambov tant kabila banda kozwa amemi amati na mutu kapo ne fiska akenezela azami moni nde ba en charge ke na mama na baba make ba mabanga belé na katanzela kabila kuta ko sala retour par rapport à nini bango moko ba se prendre en charge il fallait pe bino bandeko na ngai o ba va na Katanga awa na koyebisa bino na actualité politique na zali nango présence ya Gilles Alingete na Lualaba awa oyo tobengaka na wej tout la mwisi ya zaza akosani malade aza na Afrique du Sud awa na yebisi bino à suivre parce que asali babi makati na kati ya Lualaba parce que boyebi déjà na ba frontière oyo tobengi place ba minerais ezali ache banankasi ache ba mama kulutu batata mwasi ne fiske baye kocha oyo tobengi même na la police ache bandeko yo soki ozali na ye mboka moko soki ozali mboka moko te yeba déjà ne fiske plesika na automatiquement il fallait otika yango na ko rappeler bino na rappeler na le VP oyo tobenga VPM le V na biso Gilbert Kankonde na minute oyo Fati aza magité azana magité ya ko limo akekuna yebi ba magui zo salema de gauche à droite te ne fiske yo zali wana mo ne fiske ko kita na ba show nyonso pona ko yeba ba malaise nyonso ma nyonso zo salema na ba faire front oyo to bengi ya mboka na biso plupart aussi ba uti ko pesa ngai message na minute oyo awa na kati ya lufu na lufu awa makambo zo salema to sepela te ezali na ndeko moko ya PPRD oyo ba nomai na frontière ya lufu kombo na ye bazo benga na kombo ya Lumumba ndeko wana abani esprit tribal tous les kuluna na batima na ville ya Kinshasa bazali ko se retrouver na lufu soki bango balobi azorobe yazo reconnaître Fachite yazo reconnaître Kabila azui biro kutu ya l'état ache ba drapeau ya PPRD azo benga ngo kingakati de soki olobi mabe même na cité olobi mabe ote Kabila za présenté atindelio papa nazo bisawa organiser ba milice oyo to benga ba mercenaires ba milice ba jeune akuno ba timaki na ville ya Kinshasa baza kuna afongoli oyo to bengi nzela na ye mususu ya péage atie ba pire petit na baza na droit kozwa 500,000 francs par jour na ebiso tracasserie zo sale makuna na nenga ko sakana te bakobola na bandeko na biso ba yombe baona na bandeko na biso ya ba kasaye bandeko na biso so uti ba province nyonso oyo ya biso ba Goma ba tukoso bikolo musuguna te ndeko wana yango nazo senga oyo to benga na conseil de sécurité na ba généraux na biso nyonso na sengi na service ya ANR na minute botela la biso likamozo le kanalufu botela la biso likamozo le kanalufu poso ki botali yango malamu te boye ba bien bino ne mutu boko tirer ba conséquences awa na actualité politique na biso il fallait boye ba ete muku antombolo mo wa mai auti ko organiser na minute oyo hommage na ndeko na biso musée mais atiango na palais de la nation mais toye komona mama Olive Lembe ko uta ki Afrique du Sud auti ko zalana bande kwa FCC na centre Mamangebi balingi na bango bulu tala batoyo balingi ko yana biso na union sacrée yango to bakete na union sacrée mutu loko ya la mère main de force na quarantaine faut ba checker malam parce que na ba propos na utiliser ki mais yeba déjà alingi ko zala mutu bo balinga pesa biso oyo to bengi donner o ngo pesa biso leçon na kata IDPS mais la IDPS o ko pesa biso leçon te to bi bien IDPS o kota ki yango obimaki yango librement mais biso to bien yote na union sacrée mais yeba déjà la mère mende bisiko zali il faut en quarantaine faut to checker malam parce que to moni coronavirus ya FCC ngo memango to ebisi bino oyo to benga union sacrée ezali FCCT ezali PPRDT ezali oyo to benga FCC BST ezali union sacrée tozotala yo malam
tozo cheko malamu soko ya Congo na bilokos soko ya Congo yo to benaka ba beta yo mangwelete fallait to yeba yo malamu yango na ebisaki ndeko Steve Mikai bisika yo ozali kolobo yo ye na union sacrée mais ozali na parti nini oya na parti ya batu lukwebote ozali na parti ya batu lukwebote be olobi yango entre na ndeo ya parti na yo oyo to bengaka parti na yo to benga so TP mazeme so TP to na droit ya koloba même parti na yo te mais ne fisque osali déclaration lokola nini po na nini parce que tant to sala groupement na yo eza na kati ya AFDC oyo to bengi ya batu lukwebo bota la ndenge bokomi ko ningisama parce que yeba déjà oyo to bengi Steve Mikai ndengo ye mais yeba déjà photo cha open na quarantaine to cheko malam to yo comprendre ete bino kaka bato boyaki na union sacrée tala moke okuta na mama Olive na mama Ngebi bosololi lelo mokozamboka a organiser oyo to bengi messe pour na ko célébrer journée oyo to bengi ya musée Laurent Désiré Kabila oyo lelo comme ça la bino soni parce que edi kapen aza libanda oyo lelo bokangaki des années lelo aza libanda yango mo lelo comme ça la bino soni po ete boya na messe mais tala elongo moko na basango yango na yebisaki ndeko na ngai baatu lukwebo papa na ngai na respectaka yo makasi osalaki erreur grave yango na biso kende ko luka ba pasteur mukuna kende ko luka ba oyo to bengaka ba kankenza kende ko luka ba pasteur musuba chelo maboko pourquoi kende ke pa mbongo chelo maboko baatu lukwebo lobi na ebite loko ndungi na swaki yo yango na to pesa ba conseil so baatu lukwebo mise en garde na so comprendre bino te bo guider papa malamu te bato ba munisi gratuité enseignement et ça bande ko église catholique bato yo bato telemela même pouvoir ya mo yango na landaki oyo to bengi mbong akena kintuka bakeko l'accès école mo catholique ezalaki na lubwaku érosion zolia ezole esika wana population ba papa lobela biso yebisa fachi beto akita ko to pa bon c'est la biso esika mais yo ka maloba ya mosali ensemble ça mosala ensemble nécessaire ça mosala ensemble azali au milieu du village yo ka parole ya zolo be la population na yebi bien maloba na bino na ko transmettre ngo à qui les droits ngo nani pour lo bakaka na ko transmettre ngo et pas Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi yango no yo ka disoni pour na koloba o l'accepter to za mosala ensemble ya solo yango na personne d'abord mise en garde parce que lelo to yo ko monete bato bobengaki bango ba médiocre yango bato boko pesa bango ba mai bakomi komela bokomi ko solana bango tête à tête lelo na yo ko mona lelo maman Olive Lem yepe abengisi abengisi pe bato FCC bake na Notre-Dame bake ko célébrer journée à musée parce que ba comprendre ete oyo to bengaka na tombe ya musée azate balobi musée ressuscité musée azate tombe za vide na biso lelo ezali sombela bisakala papa na bi TV combien lengi soko boyi okotuna ngulu maman Olive Lem lelo ko pesa biso exemple était parce que to yebi bien babi ou tu na ville à Kinshasa pona ba mercenaire mandeko na biso ba ke le plus loin ko kufa même na est lelo utu ko yok ba pygmée to utu ko perdre bango plus de 40 pygmée ba utu ko kufa à cause ya nani ba to yebi ba kabali na bino nyonso et yeba déjà to pesi bino mise en garde bisika bozali awa na actualité politique lisusu oyo tozali na yango to utu ko landa ndeko oyo to bengi na kombo ya gilet oyo to bengi gilet paluku akomi ko pesa biso peuple congolais pe oyo to bengi leçon pour na union sacrée papa to yebisa ko union sacrée ezali lisanga ya bo santu parce que to na biso ti lelo mokonza mboka aza na état de gêne parce que azo zelete makambo union sacrée ezo tout droit ko bosana te fachi beto ba pesa ye même prophétie même na Ghana balobi kala mingi te majorité ozozwa yango monaki nzambe pe atali na ngambo na biso alingaki ko pesa biso majorité lokola oyo tozomona MLC menga nazomona ngo eza bato balinga ko ya ko créer biso ba koka jam lisusu nazomona ngo lokola sous FCC bis banyo pesa biso ensemble na mona ngo mais yeba déjà na minute tozui déjà majorité parce que boutu ko landa bino moko ba signature ba utu ko récolter na kati assemblée nationale pona pétition ba utu ko signer pona ilu lukamba na minute yango mutu eza sur le terrain papa na yebisi bino plus de 300 députés ba député na ba uti wapi na yebisi bino à suivre ba député na minute ba député na minute ba se rendre conscience ba lobete to ko travailler pour na mboka to ko travailler pour l'avancement ya mboka
yango na ebisi bino peuple congolais tous à la angele tous à la mobiliser comme un seul homme tous à la souder parce que na minute oyo toloba kete Égyptien bozali komona lobi bokotikala komona bango lisusu te bokotikala komona bango lisusu te papa na ebisi bino bozala angele parce que ne fils que toye komona ete bato FCC bango to azalaki oyo tobengi badongolo misu pe basanguinaire bacriminel na mboka oyo tala babandi ya bavoyu na mamangebi baje ko sangana lisanga bandoki tala bango ndinga basangani batiele biso pe misu mavondo shadari lobi akiti na katanga ne fils que pona ko créer oyo tobengi bakoka jam parce que bazali na ba oyo tobengi na ba oyo tobengi na ba bato na bango tobengi bato généraux kungo bazo former bazo fournir bango ba arme ya sika lelo comme exemple ba généraux to pekisa ki bino de jour au jour ne fils que boke na komona Kabila te Kabila azali o tobengi sanguinaire botali Kabila alinga effacer o tobengi ba trace na ye bomona ki o tobengi généraux oyo ya auditorat militaire mokonza mboka organiser conseil de sécurité ao ye akamati pe pake komona Kabila mais lelo nazo ebisa yo allié pas où yango tolobi que son âme repose dans des autres par rapport à nini le fils que biso na ville à Kinshasa fatia lobaki boya mais bolongo la système obino bozalaki nango boya poto travailler pour l'intérêt en mboka mais bino bokene po Kabila salaki bino ba individu bomoni fatia lobi ete biso travailler pour l'intérêt en mboka poto avancer mboka oyo même bomoni fatia na minute oyo azali menacer même na ba président africain parce que ba comprendre ete fatia kaka kokota koti na ba na année oyo ameni RDC na Goa Fati na G7 azali kala mingi te président Union africaine yango moni souci wana mutema passe sana ba président africain lelo ba moni RDC zalaki lokola poubelle o wana kokota ngwa désordre lelo na sepeli na acte ba utu ko cha exemple ba utu ko la biso pour na passeport il fallait aux à la congolais authentique ozui musapino tchena moto faut à la congolais authentique soza congolais te ebisa yo za congolais te yango moni lelo tozo bete na bato isa se ba kongolela ba comprendre ete ba passeport ba zwa ki po ete ne fiska bi mali bana mboka la minute zo respirer mais ba kozwa ba passeport lisusu wapi yango na biso peuple congolais biso to sangana comme un seul homme devant mon kontombolo mo amai mais ses propres fatu béton oyo to benga les grands mukishi les 20 fumuti les 20 fumumpa aye pour des fils que biso yo ce peuple congolais to sala la kelele tout sangana comme un seul homme yango moni en tout moment to lansaka en tout moment o to beni offre na biso devant ba congolais nyo sa diaspora to se mobiliser moment ekoki botinda o to beni même investisseur ba kita sur le terrain parce que yeba déjà regarder na chemin wana batubaya na ba investisseur pour que baya ko travailler pour na mboka o bomoni mokonza mboka a prometa ki peuple congolais a kosa le loko intel bomoni ezomona na miso ezali ko ya masanote eza lokola Kabila bomonaki trop de publicité ya ba parkante tout na ba point chaud ya mboka mais oyo to bengi ba publicité de salma de jour au jour mais ozomona sur le terrain ba promesse prometteur peuple congolais azo réaliser en côté mais lelo nazo ebisa yo Fati Béton 9e oyo to benga rasisabidimbu oyo ozomona na eza palpable na misu yango ato na droit ko soutenir ye nazo ebisa bino kala mingi te ba ebisi bino d'ici fin du mois 2 avions o abengi ya sika lokola kipamvite te kende kufa na Isiru eza lokola noirite de kapeta te kende kufa kuna na est te 2 avions o to bengi ya sika kala mingi te na ville ya Kinshasa o mokonza mboka prometaki biso lokola 4 bateaux de pêche o ekiti o ba uta ko rappeler bino ete première fois pour ete kende pêcher et que pêcher na ba poisson minene ba ebisi ngai kutu na ba tapi wata na ba mami wata et pêcher première na lac Tanganyika plupart aussi awa ba utu ko mona train o to benga jamba béton papa ninga ni biso to ko soutenir yete yango na ko yebisa yo peuple congolais cette fois-ci Toyota la likamu ya mangwele to la likamu ya sauver Congo biso nyonso mobiliser comme un seul homme poete biso na bino to luka moyen ya ko lokota bato yo ba yaki ko prendre peuple congolais en otage dans la République démocratique du Congo. Merci. Tozali na Glody, tozobenga na kombo ya Glody H4. To pesi bambo teninga zala sima caméra na bosanité.
awa nazolo bawa Daniela Kamon yazotala ngai mama Rachel bisiko zali na pesi mbote na bosanité mama Nyota tikete kolo nzamba pambola yo na bosanité ya Roger Lumba molobela Fachi na Paris na bosanité mama Kilombo 500 000 giga mama oyo tobengaka mama na biso Ochumba bisiko zali na pesi mbote Pasteur Silas bisika zali na pesi mbote na bosanité oyo tobengaka ndeko na ngai moko na bengi levé Asiri tikete kolo nzamba pambola yo toyebi bien tokokutana na bino mbala sima na bosanité levé PDG Bidintu merci.